Bienvenue sur Masolo ya Jonas. Na kati épisode oyo ya Masolo ya Jonas, tozali kobeta lisolo ya Cindy Leclerc aux États-Unis. Cindy aux États-Unis pour la première fois. Elingi koloba nini landa émission au comprendre. Ok, lisolo a fait rigola pe kobetama par rapport ya dynastie de Orligola. Est-ce que azali ko figurer ou pas, hein? Asali featuring avec banani. Combien de chansons au total, ok? Alors, Koffi Olomide azali na États-Unis, akenda kenda pona ye kokamwisa penda mingi te, ok? Oyo asindi nde vraiment esali bien, esali bato ebele bien, mais en même temps, ça vaut la peine ya ko-analyser yango, ok? Alors, Cindy, tango Koffi auti kozala na États-Unis récemment, on dirait zapega année oyo Koffi akenda donc ba masolo betama ke Cindy akende Canada boye à l'époque Cindy na poto ya un peu récent awa toyebaki na ndenga ba poto te azalai ne kaka Elkin banini donc soka déplacé ba pays d'Afrique azako zonga kaka kuna, ok? Peut-être ba beta ba Turquie ba Dubaï banini, je ne sais pas, mais oyo biso to bana romone ezalaka mingi, donc veut dire ba pays d'Afrique kaka juste après concert azongi nae bakin banini tout ça. Cette fois-ci Cindy tango Koffi akei to yoka ba rumeur que Cindy aza na visa ya États-Unis, mais Koffi akenda ye moko ba oyo bazalaki na plus de détails à l'époque ba beta ba masolo oyo ba sepelaka kobeta et soki pe ba bana olo ba vérité ou pas toza kuna te, toza se focaliser sur premier États-Unis ya Cindy Leclerc, hein? To beta lisolo ya Diddy Stone te, to beta lisolo ya Mère Alia te, pona bango eza vacances ezali donc ba affaire pe, hein? Diddy Stone surtout. Alors oyo Cindy eza découverte monde mo boye ya sika découvrir yango pour la première fois, ok? Balobi te ke so oza artiste nano koma États-Unis te nde carrière na yo on dirait ezo compte te, non? États-Unis ezali endroit parmi ba endroit ya kitoko na monde oyo mutu akoki ko visiter, ok? Cindy pe a visiter yango soki pa ko travailler toyebi te. Juste après Dubaï, hein? Bah, concert raté à Dubaï, nde Cindy accueilli États-Unis. Alors, ngane à comprendre, visa États-Unis, ezalaki déjà, soki na 2 ans na ye, sope nini, visa ya Schengen, ezalaki nango déjà, o ya Canada, soki ezalaka ou bien ezalaka te, yango toyebi te, hein? Toyoka vraiment ba rumeur, na ba confirmation ebele par rapport ya Canada wana. Mais to check Canada de côté, et États-Unis na Seattle nde esika vraiment azali actuellement et ça linga vraiment bien, ok? Bon à travailler peu trop, ok? Eza nango cadeau moko boye te soki pe ndenge donc veut dire a mérité na ye et après avoir ko travailler moins ebele, hein? Relation na ye na Rambo na okota na nga na terrain wana te, juste par rapport ya eza plus ou moins sujet tabou, hein? Ezala na mwa ba sentiment un peu donc différent par rapport à mutu oyo azali ko yoka yo. Nalobaki tobeta lisolo Ferregola, ok? Ferregola ye awa ye moko, hein? Ferregola ye moko ye wana et Ferregola siko ba titre yango awa ba titre oyo eko zala na dynastie D. Ba titre yango ezali nini? Ba titre ya dynastie D ezali c'est pas ça, ok? Voilà un Ouragan featuring Malange, Dernière danse, Oza, Parking, voilà 5e chanson, Écriture chinoise featuring Soleil Wanga, on continue, Écologie, 7e chanson, Héritier du trône, 8e chanson, Force grise, 9e chanson, Zéro échec, 10e featuring Serge Mabiala, ok? Oxygène featuring Picasse Mbayabo, ok? Débutant featuring Modogo, Wait and See, hein? Modogo ayemba pe na Fali, Modogo abarambwa, hein? Ayemba pe na Fali na droit chemin, ok? Vraiment grand chanteur, ok? Voilà. Alors Wait and See,
Visa, Assurance, 15e chanson, Royaume des Amoureux, Mobali Yabatu, featuring Babi Ndombe, on continue, Double Tour, Médaille d'or, Yewana, featuring Miel des Sons. Alors, Toyoka ke Orligola Aza, na ba titre, na dynastie de ba titre na ezali nini, est-ce que c'est mentionné parmi ba titre oyo na utiko tanga awa? Peut-être, mais comme toyebi te, moyen toyeba ke nzembo ya Orligola ezali oyo ou bien oyo. OK? Donc moyen toyeba ezali te. Mais peut-être pe alongoli yango libanga ya Orligola ezalaki na Stade des Martyrs, na Liberté, na nzembo ya Liberté, abwaka Orligola, et na concert alongola yango te, abwaka kiyepe. Mais siko album eko masolo mususu. Yaya oyo aloba bilobela na temps o bwana matanga doazu courage ya ko kende ko se plaindre na média. OK, bon, faire limbisiye déjà. En tout cas côté wana bato bele bakozala kire bayoka mungongo na ye, mais nde siko ba comportement ya bongo pe. Donc tisiko na ye bagate soki na pesa ye raison bien tort ya mbruya kanga fort. Donc situation wana ya Orly, Ferré et Guy, hein? Donc ça vaut la peine ya ko mentionner yango boye parce que voilà, ezali famille oyo eninganaka pena par rapport ya liwa ya Gigola et Orly, vraiment. Donc batu musu bamonake neti liboma, mais misusu baconsidéra démarche na ye wana, baconsidéra donc émission wana, ba message à passa bazwa yango pena au sérieux, et donc bavivaka moi avec moi keba na Ferregola moni. Donc c'est un peu ça. Toujours de la dynastie des Bima. Quant à Cindy Leker, Aza aux États-Unis, est-ce que Arozonga ou Arozonga te? Voilà, c'est comme si Akomaï déjà monté ma moto. C'est comme si tout était. Talaga au Kenana Mboga Moko Boete, aux Usiko Mboga Mope, Batwa Kenegena Sengo, et Zala Mboga Musuzu Kenekak. OK, donc Mboga Moko Boe, na Okenate, Mboga Mo Batwa Kenegena Sengo, Yoza déjà la visa, mais moi Okenezate parce que Muto Azo Memayo, bon, ane presete. Omoni, ane presete. So pe ba kenda ba mediatisate oye ba neni melinga ye bana kaka même na ninga ba remarque ya Cindy ana state ba nini tout ça. Mais il y a cette fois-ci sali ba rumeur, non seulement rumeur, sali actualité parce que donc Sandra Kazadi a publié une vidéo, il y a Kofi et Cindy aux États-Unis. Total vidéo et ngai na sali émission en fonction ya vidéo wana. Numéro na nga téléphone yango wana, ozana ba question technique na futisak par rapport à ba réseaux sociaux, obengi tosololi na décanter situation wana. Ta otokomi na moi relation moko boye à partir wana de sikoyo bo excusenga naza un peu arrimé enrimé à partir wana de sikoyo ba masola ba visibilité ba nini tokoki to beta. Et logo esala ki na peso respect montant wana oyo yoza prêt ya ko dépenser tango to oye na problème technique na yo na façon zo pesela mo so ebino ko tina mbongo instantanément te na keno api soki omona $50 ou €50 ebele na problème ya compliqué etina no nini vraiment vous dire na ebina ngayo te tina no nini to komaka ba amika boyeka pum na bana travailler au fele ezalaka. Donc bosana pena ya bosana soza muto ba comportement wana na limle nyoso tu ya trop. Je vous love. Masolo ya Jonas c'est de retour. Bye bye.